When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy. And I'm grateful for your grace, and because of how mais quand même muto zala quand même na autobe na ngona monde ya musique ke idole mais biso de évangile éternel to linga balanga joana te bater mona te o idole na parce idole za kanzambe mais ezali na ndeko moko bakuluto baya liboso Emechimanga azalaki moyembi na lisanga ya basantu na mboka Kisangani bazali koyemba na kulutu Albert Piana ta bazoyemba na ozalaka wana nazo observer bango nde bazoyembaka mingi ndeko wana asunganga makasi mpona likambo tali loyembo nazoyoka ye mingi nzamba ye kufungula eloko wana kati na biso ndeko wana pasala voyage ya Kinshasa akoma pe motei biso tozwa vraiment esika wana na mboka Kisangani to travailler makasi na Nzambe tokipe na mboka est côté ya est Butembo Kampala Goma tutamboli mwa mingi mpona mosala wana natangi vraiment na classe neti inate na sala formation moko boite medango ya Nzambe mais cela n'empêche que lelo tokoza kuma ba formation ba ndeko mususu oyo bazosunga biso quand même parce que na monde ya musique to ba ki moto oya kokaza te monde ya musique on se complète toujours. Voilà. Non, l'ingasco cette fois-ci tout bête non le solo ya moko ya baloyembo na yo. Tomoni papa longa yimba kinze moko le destin de l'éternel. Nzembo wana tant na landa yango on a évité destin de l'éternel on rend tout monde na lelo mi bomi na classe moko botanyo so ba diplôme ngi semaine na suka film nzamba tinio oza mosali na ye. Tango okoma kinzembo wana ezalaki après avoir sentir que créer ce tangela que nous musala tenza mapesi yo musala ko yemba to ezalaki inspiration quand nzamba ataki lo yemba na kati na po ete ya bande ko mususu kati na kolo peut-être bakoza mitungisa atanga ebele bazoka musala te peut-être c'est ça l'inspiration dans le baboy ndé na comprendre makambo nzambe pe makambo lo yembo parce que moi bokise nezalaka entre biso ba musicien otozo yemba nzambe na ba musicien bazoyemba na ndenge ba mayebi wana bazoyembela soki mwasi parce que toyembelaka mobali mokeli mingi okona ba misia mokeli bayembelaka mingi bazotombola mwasi bakomisa mwasi mais biso ba misia krete toyembelaka mokeli na biso aza Nzambe vraiment inspiration wana ya le destin de l'éternel na ye kotala ke ngai nasala mécanique Tanga na institut technique et industriel Chololo parce que na République démocratique du Congo et zala misato institut de la Gombe zala pe na ebonda 12 km Bumba et na Kisangani le yango Chololo place na Tanga nde yango wana na Tanga mécanique on est na zala chauffeur mécanicien assisté mais na yeko mona ke na kata parcours na ngai tango Nzamba bengi ngai pona musala na ye mécanique nyonso wana ekuya na mai na zo mata te lisusu ya kosala ba mécanique mais na kombo kozwa ta mingi ya kosalela Nzambe ona osala esengo ya bato na nzela ya loyembo bato bazoya na balolingi ya pasi pe mawa na bololo na motema mais à partir ba loyembo wana izo édifier bato donc eloko wana vraiment esala ki nakangama na mosala wana makasi mingi parce que yango ekomi ko lesanga lelo ekomi papa na ngai ekomi mama na ngai ekomi vraiment nyonso pona ngai lelo mécanique nazo bikela yango lisusu présenté mais musala ya Nzambe lelo ne kombo lesanga on est comprendre que non destin ya Nzambe ezalaka eloko Nzambe abongisa pona tina na moto donc eloko nyonso oyo okosala okotia na mabazo na yo il faut tout naka volonté ya Nzambe eza nini to destin ya Nzambe eza nini na kati ya nyonso okosala na yo comprendre que non eloko ya loyembo Nzambe pesanga likambo wana yango Nzambe abongisa pona ngale lo pona bika na sera monde c'est ça to kombeta kali solo nzimbo wana mais non c'est pas que cette fois-ci tout la nano loyembo wana na ba téléspectateurs total tama extrait wana mukuse bongo tokutana juste après
pour kolobela les destins de l'Éternel. kelasi oyo totanga yango kelasi natanga yango oyo Nzambe yolobelanga natika na banda koyemba évangile éternel sango malamu na seko nyonso ekoleka mituka ekoleka mapango ekoleka ata mapata ekoleka sango malamu na yo kutikala sekongo Nzambe na banji na mituni yo Nzambe totiki bandako biso totiki misala totiki nyonso mpo na yo tokozwa nini Yawe Matthieu 19 verset Nzambe na ngai eyebisinga boye longo ya moto aliboso te motuna boye petelo mpe atuna totiki bandako biso totiki misala totiki nyonso mpo na yo tokozwa nini Yawe Yesu afanda kimia teo Yesu apesa biyano nani oyo atiki bandako atiki misala atiki mabuta atiki nyonso mpo na nga mamolamola losambo mosatu kolemba te nekeke oyo bakozwa mokama ekeke oyo ekoya bomoi na seko okosaka te yaya lolenge moko Nzambe na ngai yolobaki na Petelo tika koloba mbisi yokoma nani yokoma molobi ya bato nani molobi ya bato nani molobi ya bato yo shasha binanga Nzambe eloko nakanaka yango te nazalelo ngayo nazalaka mekanisi ya mituka nakutana na yo Yesu mekanisi ya mituka nakoma moyembe ya liloba na nzela loyembo na ngai nakoma molobi ya bato na nzela loyembo nakoma molobi ya bato nakutu nazalaka molobi ya mbisi nakutana na yo Yesu nakoma molobi ya mbisi nakoma molobi ya bato molobi ya mbisi nakoma molobi ya bato Frère Long, le destin de l'Éternel. Nzema opneza profond pour nous qui va malba monsieur bimiwana atanga mo salinga mama wa na bangi ke natanga ba classe belé mais na suka bonza ma kompisinga pasteur bon et là ma bête za musala na mais frère Long nzembo oyo tango yomo ko yemba ngono esa la rondeni vraiment omoni un artiste soki azo yemba lo yembo oyo za inspiration yemba ko d'abord à l'emporter mais mami vraiment à côté parce que na expliquera ki tango nazo yemba et bongi d'abord yo moko moto zoti na nzembo wana ozala emporter déjà au même maman na monde ya bonzambe wana ko emporter bato nyonso toute l'assemblée regarder emporter na inspiration na esprit ya nzambe na katikati na yo
tant la yemba nzimbo wana namona kabozambe makasi namona ki nasala lisusu nini nakende wapi c'est pas qui nazemba quelque part mais comment azoyemba wana bi le cœur de l'homme fait beaucoup de projets mais c'est le destin de l'Éternel qui s'accomplisse yango na banga te nakangama na yo mosato nyonso naza nango euti epai na yo esika yo olingi nzambe mema ngai tokende yawe donc esika olingi nzambe mema ngai tokende ayo mona kino makambo nyonso nakosa lelo il fallait ezala toujours katikati ya mokano ya nzambe yango nde eza nyonso mpona ngai mwana na nzambe il faut atalaka toujours destin ya nzambe eloko nini nzambe abongisa mpona ntina na ye c'est ça mpe Ah voilà, naïbi que Marmolo Bézé Billy mais toujours courir derrière le temps pour Ubika télévision ils à temps. Je pense que Zamba la soukate tout coup dans tout bit ma solo mais n'engina le bela aspect moko banda au commune mboka Kinshasa. C'est sûr que kuta une ba musicien muso sur minene pour na mona ki invitation na yo herbe invité que yo pasteur Jean a invité que na séminaire na mona ki yo maman Niès frère Félix c'est sûr que on a pena classé parmi bandeko ba komisa Nzambe mo kombe et yebani. Papa Long na Kinshasa azosala nini précisément na beaucoup c'est oye studio yoko bandela makambu ba image to séjour na Kinshasa ele kana ndeni puis objectif na pe na oye la Kinshasa zani oui objectif na mboka Kinshasa ezalaki pour na cadre de promotion omoni Kinshasa est sa capitale ya République démocratique du Congo et puis na monde de la musique qui n'est toujours na top qui est na top ya likolo faut comme la capitale so que au betim so que na wapi mais il faut ya Kinshasa parce que bayembi mingi ba misa mutuka na Kinshasa ngape na mona ki na tamboli ba Kampala wapi mais vraiment Kinshasa vraiment te ya likolo pona o Italie musique c'est que là qui na la promotion album na ngai la bataille premier album deuxième album de la qui titre La gloire de Dieu titre phare nango ezala ki c'est que moi je suis pour la gloire de Dieu deuxième album ezala ki makambo ye na retard donc yeso alonga ya nyonso ba pasi minyoko tozomona ba difficulté ye na retard ezala moto moko déjà alonga si la croix azoloba tout est accompli donc l'agneau a déjà été immolé dès avant la fondation du monde donc ata lelo soki na beli na tongisa mate ko ezala moto moko alonga pona ngai objectif non la Kinshasa qui pona beaucoup makin mais sikoyo quatre promotion oui kubanda banza mon studio tout isa la remix ils ali pe ça mis déjà tout na pasteur Jean ou totanga pasteur Jean et Mwaka pasteur la biso l'album na sika yo poza nzembo l'album na ye nyoka na mutako remix wana ngape nzembo na ngamo na tshela kati makambo ina leta ici kala mingi te sur les marchés parce que tu préparer la clip surtout pour la promotion kala mingi te tozo banda to qui sorti d'abord officiel et arraché le rassemblement va chanter nyoso d'ailleurs na mona ki pe oyembaki ça qui va vocal moko wana ça là qui to makasi comme bien na suka frère Longo même avant de se séparer bandiko bala na Canada na Irlande na Gabon balonda biso na France na États-Unis ceux qui banimba zo frère Longo barozo ndenge nini bande gonyoso baza libanda ya mboka baza na kati ya mboka vraiment mingi ya koloba ezate mondele déjà facilité biso tâche na côté ya téléphone zo biso na plus 243 81 71 98 291 na zongeli plus 243 81 71 98 291 97 14 93 18 nazongeli sous plus 243 97 pardon 97 11 14 93 18 et puis na WhatsApp aux habits sur le numéro ya tout au Pesawana il y a plus 243 97 voilà aux habits tout ça na Facebook kutabiso na Imo le même numéro kutabiso na YouTube
Mais oui, que l'émission Zoya fait tout ça l'effort totalement sur le sponsoring, qu'est-ce que sponsor, plutôt production, producteur aïe n'a noté. Mais le coup la TV à la rama moyangonga, ngonga na biso koki frère longo bandeko za ki belé liboso ya ba etando ekena bango bazali kolanda yo, moni lo ba moko pona bango. Okolobela bango ni natango oyo bandeko wana nyuso o basipelaka na yo bazali kolanda yo en 30 secondes bisa bango. Oui, la PC bandeko nyonso mingi koleka. Bana ya Nzambe balinga komisa Nzambe na nzela baloyembo na pesi bandeko nyonso mbote kobanda na mboka kisangani balanda biso pe ndenge tozalaki remise ya statut ya règlement d'intérieur ya AMCC tozalaki na maboko ya président ya AMCC Patrice Ngoyi Musoko to pesi pe yembote groupe nyonso AMCC mbote bandeko nyonso ya Kisangani Kinshasa partout libanda ya Congo to pesi bandeko nyonso balinga okomisa basa tobitu patozomona lelo iye na retard solution ezalaka deja yesu alongaki nyonso alleluya. nasala nini mpo nalongango bitumba ya molimo elati nzoto nanga nzela ezali te nayebi te naleka ko wapi natangi makombi na Nzambe Yesu aganga nekulusu les voix du tape se déchira dio jusqu'en bas tozi solution ba problème Yesu alonga satana makambo eye na letango nasala nini mpo nalonga bitumba ya molimo elati nzoto nanga nzela ezali te nayebi te naleka ko wapi natangi makomi na Nzambe Yesu aganga nekulusu les voix du tape se déchira dio jusqu'en bas tovi solution ba problème Yesu alonga satana makambo eye na leta atoyemba makambo eye na leta makambo eye na leta oyemba bapasi eye na leta kozanga kobota eye na leta ata bapasi eye na leta kozanga bozui eye na leta Yesu alongaki nyonso makambo eye na leta. ata lisumu ya Adamu eya na reta Nzambe abongisa mwana na pate alatisa bango elamba poso ya mwana na pate yango elembo nekulusu Yesu alongaki nyonso makambo eye na reta ata lisumu ya Adamu eya na reta Nzambe abongisa mwana na pate alatisa bango elamba poso ya mwana na pate yango elembo nekulusu Yesu alongaki nyonso makambo eye na reta Yesu alonga na yeo makambo eye na reta Yesu alongaki nyonso eye na reta Yesu alonga satana eye na reta Yesu alonga maladi Yesu alonga nyonso Yesu alonga na yo makambo eye na leta tongola loboko na litama ata pasi eleki ye tombola maboko likolo belela tata afandi bisika na kembo solution ya ba problème Yesu alongaki nyonso makambo eye na reta longola loboko na litama
ata pasi eleki ye tombola maboko likolo belela tata afandi bisika na kembo solution ya baproblème yesu alongaki nyonso makambo eye na reta yemba makambo eye na reta makambo eye na reta bapasi eye na reta minyoko eye na reta ata sida eye na reta typhoïde eye na reta cirrhose de foie eye na reta cancer eye na reta diabète eye na reta nyonso eye na reta ah yesu alongaki nyonso makambo eye na reta Israel liboso ya mere rouge nzela ezalaki te libota batungisa Mose abelela tata afungola bango nzela bakatisi na ngambo libota bayembi aleluya makambo eye na retango Israel liboso ya mere rouge nzela ezalaki te libota batungisa Mose abelela tata afungola bango nzela bakatisi na ngambo libota bayembi loyembo makambo eye na reta loyemba makambo eye na reta makambo eye na reta chômage eye na reta blocage eye na reta bapasi eye na reta bozanga eye na reta kolela eye na reta makambo eye na reta basatu liboso ya baproblème nzela ezali te jova jire tobeleli yo biso yo liboso ya baproblème nzela ezali te jova jire tobeleli yo lokotelema ya suka elonga na ngai nzambe elonga libota na nga delivrance na ngai nzambe elike libota na nga biyano ya losambo na nga biyano ya mituna na nga nakomi na suka elema ya suka papa totatola yo nakomi na suka bonzambe naza nango lelo naluka yango te oyebanga utakala ce qui a été mon frère c'est ce qui sera. Il n'y a rien de nouveau, tu ramènes que ce qui est passé. Makambo eye na retango Mozambe naza nango lelo naluka yango te ayebanga utakala. Ce qui a été, mon frère c'est ce qui sera. Il n'y a rien de nouveau, tu ramènes que ce qui est passé. Makambo eye na retango Mosatu kobanga banga te ezali bitumba ya molimo Yesu alongaki nyonso makambo eye na reta Mosatu kobanga banga te ezali bitumba ya molimo